Mwana mpe Elimo Santu, ba papa, ba mama. Ya solo namoni nde bino banso bofukami. E totondi bino botondi ndenge na kofukama na bino. Bosengi bolimbisi. Bolimbisi na bino nasi nandimaki yango. Mpamba te oyo moto abombi na Nzambe, likambo ya kobombana ezali te. Nasi nakomaki mokanda na Monsieur le President. Ngai nalobaki na ye na kati na mokanda manso nakoloba te, kasi oyo nasiliselaki yango oyo. Ya solo namonaki soni, pamba te soko natali Congo ezali mokili na ngai, Zaïre ezali mokili mwa ngai, Angola ezali mokili mwa ngai. Ngai nazali moto mwindo, tokokenda wapi? Ngai nakoki kozala moto na mobulu te. Baoyo tokendaki lobi kuna nango, nalobaki yango na miso na mokonzi oyo atalaka kuna. Moto nyonso tu oyo abengami kimbanguiste, soko alingaka Papa Simon Kimbangu, ndenge naoki na nzembo ya ba Jeteki, soko ye azalaka kimbangisi ya solo, akoki kozala soko moke moto na mobulu. Mokolo mwa mine oyo ntango tojongaki, Nalobaki na mokonzi kuna na, na, na port ou bien na beach, nalobaki na lieutenant ete mutu nyonso tu oyo abengami kimbanguiste alingaka komona moninga na ye na mpasi te. Moto oyo akenda kopesa sango, ah, tala tata, papa koyaka awa amemaka bato ebele, alors economie na biso ezali mpasi. Tolesaka bango bato wana. Ye papa azali na biso tozali na protocole awa. Ye papa amemela biso ba protocole na ntina nini? Papa azali na ba surveillant awa. Mpo na nini ye amema ba surveillant awa? Ye papa au lieu amalisa asilisa pardon ndako ya Nzambe ya Ya tala ngai ou bien wana ya nga mbuma akosilisa te ake alingi kokenda kotia libanga esika na ba pygme bango ba nani? Makambo wana mapesaki baninga wana mpe baokaki yango soni na koloba na ngai yango bamonaki mawa bango ba pygme bazali ba nani ou bien ba mbenga bazali bato lokola biso Nzambe abengi bango mpo ate bazala na biso elongo tango na kala bazali kobima na bango te. Banda 67 totambolaki mobembo kuna na Ngafula nde babimaki ebele. D'ailleurs ezali na tango na yango pamba te na Zaïre natamboli esika ba pygmees mais mokolo mosusu ba mupe ba monseigneur bakima tolongwe na Bunia mpo ate tozonga na Kisangani. Tokuti ba pygmees ebele, bango bato bazalaki liboso balekaki biso na Irumu. Tango baleki na na mutuka na bango, bazalaki ebele na kati na Land Rover na bango. Kasi tango bakomi kuna na kati na zamba, bake kokuta na bato ebele ba pygmees bakangi nzela, moto aleka te. Ndenge bazalaki na makonga na bango, eh bien, likambo yango ebangisaki bango. Ba monseigneur bakimi. Tango bajungi, tokotani na nzela. Ah, Eminence, kokende te, kokende te, bakoboma yo. Na banani? Ah, ba pygmees batomboki kuna. Eh, mais likambo nini? Nde ya solo, soko bokei bakoboma bino. Nalobi tokenda. Tokomi na mboka wana basali barrage, mutu aleka te na kati na zamba. Bazalaka plus de 8000. Eh bien, tango bakoki oyo nani? Ah! Mwana papa Simon Kimbangu, bango yonso bafukami, babwaki makonga na bango. Tango na ye kaka nde, He, ye wana, ye wana, tomonaka ye na kati na zamba. Nakendaki na zamba na lere nini? Eh bien, bango mpe baye na chorale na bango. Chorale yango soko bayekolaka mokolo nini nayebi te. Bayembi na miso na ngai. Eh bien, ba monseigneur oyo bazala kolanda nsima pamba te baya kotala kaka soko tokokima mbangu nde bango lisusu basali basala demi tour bakenda koloba na leta ete bapiki mpe batomboki mpo bakenda koboma bango. Kasi bamoni biso te balobi ai kuna nzela ezali ndenge mosusu. Ntango baye kokutana bi eh, kasi banani basali bino likambo te? Eh, eh, bango wana bafukami te. Ah, ya solo bango balekaki mbangu kuna kaka te. Bato wana balobi biso tomonaka yo na kati na zamba, yo olobaki nde toya, yango wana biso toye, teya biso papa. Sikasikawa toteyi bango, bamosusu mpe basali mabala sika wana kaka, toleisi bango mpe communion. Sikasika bamosusu na kati na bango bakomi badiacre, batata bamama bapigme bazali bato. Donc makambo wana naokaki esalaki nga mwa pasi, esalaki nga pasi. Ah, papa ye na bato ebele tolesaka bango kaka, ah, ezali ko esquinter économie na biso. Or ngai nakoyaka mpo na kolia te, tozali na ntina oyo tokoyelaka. Soko ngai nayelaka bino bosepela, pamba te bozali bana papa. Ezali boye te eh? Ngai nalingaka mingi ndenge nalobaka bamama ndenge bolati ubia bino choraliste bokende na Putu, bokende na Paris. Bandeko na biso bazalaka kuna na Paris, bomona bino balobi e wana ndeko na biso Kimbangiste bayambi yo. Pamba te ntango tozalaki na Angola na Luanda, namonaki mwana moko, ye azali musicien, alati tenue ya bamusicien ndenge tolataka wana Brazza, ndenge tolataka na Kisasa. Eh bien, ntango akomi na Paris aza na ndeko te, kasi bele mutu moko mundele moko amoni ye, alobi yo ozali Kimbangiste, pamba te oyo ezali uniforme na bango. Yaka ndenge nakolakisa yo. Akamati ye na voiture, afuti te eloko te, ake kolakisa ye esika ya tata Lutukebi na Mansanga. Ntango bamoni kaka uniforme, bayambi ye. Bayibi tata na ye te, bayibi mama na ye te, bayambi ye, atikali na bango kuna 2 mois, ata dépense ya 1 franc te. Wana elakisi nini? Bolingo. Elakisi nini? Donc soko ngai namemi bato, ngai nakomemaka bato nyonso. Soko toye, tozali na mosala, ntango nakoyelaka na ntina mosusu te. Ndako ya Nzambe ya kuna ya Ngamboma, ndako ya Nzambe ya tala ngai yana wana ezali bolingo. Soko yango totii kaka mbala moko mpe ndako wana esili. Yango wana nalingaki koloba te ete lingomba nyonso basala ndako ya Nzambe yango. Namonaki nde makambo malamu, natuna ba choraliste, bango mpe bandimi yango. Ezali esengo monene. Sikasika namoni motivation na bango, batii natindi kaka plan directement na lobi tokumi kuna fondation basi batimoli déjà. Wana ezali motivation, yango wana bango bazali motive. Totii libanga, namoni ndenge basalaki, vraiment esepelisaki ngai. Kasi lokola nalobaki ene makambo wana masi masila, totika yango wana, toconsidérer le passé comme complètement enterré. Sino bapapa, napesi bino merci na baninga banso ndenge bosengeli bolimbisi, bovanda malamu, tozala uni. Naza komemela bino toujours disque oyo Nkanda Ndombe. Mpo na nini nakumi na Angola na tuti disque wana mbala na mbala, ubie kasete wana Nkanda Ndombe? Tolongwaki wapi? Mpo nini tokokana te? Or que ntango oyo babengi biso mpo te basangisa biso, tozali awa biso banso tolati uniforme ya papa Simon Kimbangu, pamba te tozali bana papa Simon Kimbangu. Donc soko bopesi ngai eloko kolia, boyimayimaka te. Soko bopesi ngai elamba nalata, boyimayima te. Bopesi yango na ngai te. Ngai nakolata na ngai, nakolataka na ngai bilamba oyo te. Ezali na ngai ndenge mosusu. Kasi nalati yango mpamba te nazali na bino awa, nazali na mosuni. C'est-à-dire ntango navwati elamba oyo nazali komona nzutu na ngai kilo. Yango nakoswanisaka bato oyo bakokendaka na ngai soko bamemeli ngai ba bilamba ya monene monene, nakomona kongo nkaka. Na meseni yango te, tala nanu ndenge na ya kotoka. Ngai nalingaka nalata elamba na ngai wana. Kasi soko nalati yango, moyen mpe ezali te. Otali, pamba te nazali mutu. Donc ba papa na ngai, ba mama, makambo wana masi masili ee. Na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu. Amen. Botelema na bino, pardon ba papa. Nie nie. Toloba te. Ndenge tosi toyokani. Ba tata, ba mama, biso topesamani mokumba. Ya solo, mingi bakondimaka yango te, kasi topesamani mokumba. Mokumba oyo Nzambe apesi biso nde totunga mokili mwa sika, bino ba kimbanguistes, bana ya Papa Simon Kimbangu. Mais bo minimiser likambo wana te. Kuna na esika nga navandi, nabandi komona ba pigeons esika ye azali abandi komibongisa. Soko amoni au moins masala na ye ezali mwa minyangi minyangi, akamati bele monoko na ye azali kobongisa, azali kobongisa. Oh, na ntina nini wana? Ezali likambo moko monene. Azali ndeke, kasi azali komibongisa na ntina nini? Alingi nde abonga. Yo na ngai moto malamu nde tobongisa. Tozali koleka, tozali bapaya. Tozali bapaya mingi, toumeli awa mingi ntango moke. Tozongi esika biso tolongwaka. Mais tokokatana na ndako na ye ndenge nini? Biso tobengami ba ba kimbanguiste. Je te kiyemba nanu nzembo na bino wana basengaki bino boyembaki. Yo mondimi ya tata kimbangu mokili mobimba epesameli yo tango ekoki panza sango ya tata njambe Mangomba manso malanda pe bino. Jala mwinda yo mondimi ya tata Kimbangu mokili mobimba epesameli yo tango ekoki panza sango ya tata Njambe Mangomba manso malanda pe bino na bijaleli na boyokani na kosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo. Na bijaleli na boyokani na kosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo. Nakosimba makasi mibeko pe po ete bapakano pe baloba ete Kimbanguiste ajali mwinda ya solo. Tokamata bijali na biso soko bamoni na biso moko toya kotambola na biso malamu te. Pourtant moyen ezali. Ezali pasi soko moke te tozala na bolingo ya solo. Tozala bandimi. Tolakisa na baninga ete nde mwinda ezali epai na biso. Tolanda matambe ya Papa Simon Kimbangu. Ye azalaka na ye illettré. Kasi, hey yaya, tosi tomoni ete mokili mobimba na komonaka ete soko tozali bandimi ya solo, eza na biso likambo ya pasi te. Kunzulu ezali kaka eloko pamba. Kasi yango etamboli sango na ntina nini yo oke kosalela kuna? Kasi sika-sikawa bokoyokana na bino lisusu te, misala mizali kotambola lisusu te. Ngai nakoki kosepela te. Ngai nalingaka soko tobandi eloko malamu nde tosala. Kunzulu. Naoka tala nanu, ee tala nanu, tala nanu. Na, nabangi meme na kotinda ba mama na ngai balongwa na Kisasa. Pamba te ezali responsabilite moko monene. Or que tolobanaki ete ba Congolaise bala bakende kosalaka na Kisasa. Etikali moke bokende kosala pe na Angola. Pamba te ozali pe ba bilanga ebele. Ba Zairoise baya kosala awa na Congo, bakende kosala pe na Angola. Pamba te bilanga bizali kuna. Alors soki tobandi kokabuana, ndenge nini wana? Mwana tata Simon Kimbangu azali mutu na mobulu te. Esika baninga na ye bavandi, e kati na mokili mwa ye, meme na mokili mwa na mutu mosusu. Yo Kimbanguiste okenda kotia mobulu na mokili mosusu, wana oza nayo Kimbanguiste te. Okuti ba bakonzi kuna, il faut otosa bango. Pamba te Papa Simon Kimbangu amoni pasi na ntina ete alobaki mundele akokoma mutu muindu et mutu muindu akokoma mundele. Lelo batu yonso bazali na pouvoir bazali ba congolais na ba congolaise il faut to respecter bango. Kuna na Zaïre la meme chose, na Angola la meme chose. Biso tozali batu mobulu te. Kasi songi songi pona kolobaka makambo ya lokuta wana ezali mondimi te. Boyi koyinana eh ezali likambo ya mondimi te. Donc biso tozali bato na mobulu te. Nalingi kooka lisusu makambo ya ndenge wana te. Biso toye awa vraiment na likambo moko ya mabe te. Jamais. Nalobaka mutu yonso tout alandi ngai Il faut alanda matambe na ngai. Nazala na Angola na tia mobulu te. Nazala na Congo na tia mobulu te. Nazala na Zaïre na kotia mobulu te. Nazala na Zambie na kotia mobulu te. Ba kimbanguiste nionso tout. Yango wana ekosepelisaki ngai soko nakeyi kuna ba mokili mosusu natuna ndenge nini conduite ya ba kimbanguiste. Ah! Tozui bango likambo te. Wana nakosepelaka mingi. Kasi songi songi koloba makambo pamba eh eh ezali mabe. Wana kokabola batu. Donc biso totambola ndenge bana papa Simon Kimbangu akoki kotambola. Sinon makambo wana masi masila. Lobi na pokwa tango najungaki ezalaki na nga kilo. Namonaki mawa batu mingi bazalaki na posa po ete topesana mbote ndenge bolingo na bino ezali. Kasi tozwaki moyen te. Pamba te naza komona pasi na lokolo. Kasi soko natelemi pamba te papa alingi kaka natelama naloba na bino. Soko boye te nde nalali na mbeto. Kasi alingaki nde naya kolela na bino mpe eyokani na ye. Yango napesi ngai nguya oyo naye kotelama na awa. Donc soko bolingo bozali te, tokopesa likambo na biso ndenge nini na Tata? Ndenge nini akoyokela ye? Akoyokela biso? Akoyokela biso soko tozali unis. Or que ndenge bana bazali koyemba kuna, ya solo ba mama ba tata totambola malamu, tozala bandimi ya solo. Misala mya kunzulu, misala mya kunzulu, misala mya kunzulu, kunzulu mosala mozali kuna. Nake kokundula lisusu kuna na Ngamboma, tozwi centre agricole mosusu kuna. Awa na Ngompia tozwi pe centre agricole mosusu. Ah kasi ba mama bobandi kolemba, ba tata bobandi kolemba ah. Oyo wana soko bozala komonaka ba ndoto ebele wana, c'est à dire satana ake kokundola oyoki joie. Soko totikili ye nzela c'est fini. Vraiment botikela satana nzela. Ba mama botikela satana nzela. Soko botikili ye nzela akoseka bino. Bokenda kokoma kuna be mbuta badiengisa be kuna pe atomboki ebe pamba te satana kaka mongini wana po ate bozonga sima. Tokoki kotika mosala ya papa te. Ngai nakoleka, badiangisa koleka, ou bien mama Kwapele, ou bien mama Mpu, ou bien papa Nsombi, ou papa Samba, ou bien papa Ekema. Biso banso tokoleka. Kasi ye akotikala na ye. Kasi ndenge nini wana nde totikela Satana nzela, pamba te aye kotiela bino mwa nkaka na nzela, eh bien, eh mutu boye, mutu asali boye, eh mutu boye. Oh. Wana ezali komekama. Tala na nazali na elongi kopasuka. Soko totikili ye nzela, eh bien Satana koloba, eh otali, eh, nakaboli bango te. Kasi yo ozali tata Simon Kimbangu, yo ozali koyemba, ozali tata Simon Kimbangu. Ngai nazali koloba, nazali tata Simon Kimbangu. Bobe azali tata Simon Kimbangu. Papa Ekema, eh, papa Simon Kimbangu. Papa Nsombi, ou bien papa Samba, ou bien Bankuka. Biso banso tozali awa, tozali ba tata Simon Kimbangu. Kasi alingi nini? Yemba makasi. Ok, réaction. Ok. Esika wana vraiment toyoka yango malamu. Tozala mutu moko ya ndenge mosusu. Botala te ndenge soki tozali biso misato na papa Koloto na papa Mfuma Mbanza, tozali kosakana lokola bana mike. Ebili mpe nalingaka nde bosala wana. Bino bokosakana na bandeko na bino te, ou bien bato, bato. Kasi ngai esika yo navandi, ndenge tovandi na bamokula na bampaku na botata nsomi, kuswana lokola bana moke, or ke mpona kosekana. Tozali kotuntana po ete tozala uni, ekasi kokamwana. Donc Kimbangisa akoki kozala na ethnie te, ah ye azali Mokongo, ah wana azali Ngangulu, ah wana azali Mbenga, ah wana azali Moluba, ah wana soko azali nani te. Mboshi azali te, Ngangulu azali te, Mokongo azali te. Biso banso tozali bana Papa Simon Kimbangu, tozali baki mbangiste. Unité. Donc totambola na ndenge wana nde Nzambe Tata na Nkolo Yesu na Elimo Santu bakosepela. Ya solo, malamu nde tokamata mwinda yango esika nyonso tozali, malamu nde mwinda na biso epela. Yango na bato bakolingaka yo te, kasi ozali kotala te esika bato nkamba bazali. Soki oyoki mbangisi okomi wana, bango nyonso babandi koseka yo. Ah, ye pia, ah, bango bana wa kimbangisi, ah, bato yango pia, ah, bolole mpenza. Bakobenga biso babolole mpo na nini? Mpo na mibeko ete kozonga mpe nsima te. Au contraire, soko balobi boye, biso mpe to monte grade. Ekokaki nde mokolo, mokolo na mokolo to monte grade. Balinga balinga te, lingomba na biso esi etamboli na mokili. Nani ayibaki? Bakotala bapaya oyo bakoyela bino. Bakoya na pai na bino te, bakoya na pai na biso. Yango wana malamu nde tosala, pamba te bato ebele bakoyela biso solo, bamama, batata, bato ebele. Ndenge esengo ezalaki na bambenga lobi nango, ah, esengo ya ndenge wana eh. Bazalaki na esengo, ah, papa solo oyebi olingi biso kaka. Mbala na mbala bokotielaka biso bilamba na nzela. Soko ngai nazali koleka bino botandi bilamba. Likambo yango elongwaki na bato mosusu te na bambenga. Bango bazali na bilamba te, kasi bakati matiti, balingaki te na. Nakanisi bobosani likambo wana. Ah, bato ya liboso basalaki likambo wana ezali bambenga. Eh, kasi na moto alakisaki bango yango. Likambo yango mpe bato na biso tomoni, ah, bango kutu basali boye, ebongo biso. Otali? Donc wana nde tozala bandimi ya solo, sinon bato wana bakoleka biso. Bango basi bayibi, ii, tata, tata Mfuma Malongo, Nzambe mpenza. Ebongo soko bino bolobi le contraire, bato wana bakobwakela bino mabanga. Donc malamu nde totambola ndenge bandimi bazali. Bapaya bazali koya. Etikali na bino mikolo moke. Biso kuna mpe tozali kobunda. Pamba te nsima na conference na bango tokoyamba na tokoyamba bango na Kisasa, tokozwa nzela na kenda na bango na Angola. Mpo na Angola tokei na tongo tozongi nsima na midi. Mpo ate bakenda tano kotala ba kimbanguiste. Donc tozali kobunda kuna mpo ate tosilisa ndako monene wana toza kosala. Oyo ndako ya conference pamba te topesaki na tata Nzambe bele fufu kasi nyama totiaki te. Yango wana ye alie fufu ya pamba eza na bosepeli te. Malamu nde tosilisa salle de conference mpo ate biloko nyonso bizala esika moko. Kasi tosali ba studio e ndako ya conference tosali te. Yango wana mpe esalamaka nanu inauguration te. Yango wana malgre ezali kosala biso mwa pasi, depense ebele, kasi tokoka kaka. Tozali na retard moko kosengana te. Or que biso tokoki kozala na retard na likambo moko te. Boza kolekisa tango mpo na kunzulu, ah pamba te satana, ah pamba te soko ba nini. Ba motambo yonso tu wana ti yango mpo ate atala nanu soko tozali mpenza bandimi tolingi tosala. Ayebi mbuka wana ezali wana alobi mbuka oyo kotungama te. Kasi bana tata Simon Kimbangu tolobaki tokoki koloba le contraire. Yo olingi te kasi Nzambe alingi. Donc na satana na Nzambe nani tookela? Tookela nani? Yango wana ba mama na ba tata totika kunzulu te. Ngai nakozonga lobi na Kisasa kasi nakoumela te. Nakoumela te, nakoleka na kunzulu. Biso na ngai na ba musiciens vraiment tango mosusu esala pasi. Na ye bango baye te bamoni pasi. Mpo na nini bango bazali ceinture. Nasepeli mingi Faki ndenge bosepelisi ngai ndenge Faki ya Angola mpe esepelisi ngai. Ngai nalingaka kobetisa miziki mingi mpo na nini eza na ntina. Banda bomwana na ngai namekaki kobeta guitare. Mpo na nini ntina ezali yango wana soko namoni esika ba musiciens bazali vraiment nguya na ngai mposa na ngai nabetisaka miziki pamba te ntina ezali. Ezalaka na likambo mosusu te kasi ntina ezali. Tokoyiba yango mokolo mosusu. Mpo nini nalingaka kobetisa miziki? Donc ba mama baye na ngai na Kisasa boni tozonga na bango na Kisasa ou bien bakende na Kunzulu? Bakende wapi? Bakende kosala? Mwana classe oye. Mbuta badiengisa sima na misala na biso tokobongisa programme ngai na yo. Ngai naza kolinga mingi mosala mwa Kunzulu. Na mobu oyo ekoza koleka lokola mbula elekaki eleki pamba tosali mosala te ngai nakosepelaka te il faut toujours tosala progrès lelo kuna na Kisasa eh bien ndenge balobi ete koto ekolongwa lisusu na mokili mosusu te bapesi biso tolo na 200 hectares de coton. Yango wana ba jeunes bazali kobunda na yango. Alors na Kunzulu nde tokoka kolona nguba ebele pamba te l'etat asengi, masango ebele pamba te l'etat asengi. Kasi na oyo bovandi kaka mpo na nini? Ah satana, ah satana, oh kasi satana asalaka nani? Tokokaki na tata Fikiwe te. Satana alonaka na ye eloko te. Oye papa Samba. Eh, nzela nano soko oui, pamba te ndenge alobaki nde tokomona soko na ye tokomeka yango kaka. Kimbanguiste oye! Tala nano bilamba oyo ekangi ngai, ezali kotokisa ngai lokola moto azali na four. Ngai namesani boyo te. Soko na wati yango na bino moko bokomotalaka, soko nabandi koloba nabandi kotoka, ezala kaka ndenge wana. Mokolo tokendaki na Australie, kuna na ntango wana tozalaki na sanza me mpio koleka, pamba te hiver na bango ekobandaka na sanza ya avril. Mais ntango nabimi nalati boye, bamundele babangi, eh, akokufa na pio, akokufa na pio. Nalobi nakokufa na ngai te. Moke moke batali nabandi kotoka. Eh, okomi maladi? Nalobi te, naza na ngai maladi te. Eh, bato bazali na pio boye bongo bandi kotoka. Nakei kolongola bilamba, nalati chemise. Bango balobi, ah, abebisi, abebisi, akokufa. Balobi na mama, balo, pardon, loba na mobali na yo, alata kazaka. Alaka, alata par-dessus. Alobi, ai. Mama alobi na ngai, limbisa ngai, mwasi na ngai, yo moko so oyibi ngai. Nalati chemise. Ah, wana nde nazali à l'aise. Soko nalati, certaine okomona lokola moto ya boloko. Oyo bilamba ya kilo boye moyen nakoka na yango ezali te. Eh, ba mama bata tolongola bilamba ya mokili oyo oyo tolata pamba to toyibi ntina na lisumu, kasi tolongola bilamba ya mokili oyo tolongola te, kasi bilamba oyo tosi tomesani ete tokozalaka na yango. Yango wana nde Lucifer abengamaka Satan mpo na bilamba ya mokili kolula. Mosala mozali na biso mingi. Mokolo mayenga namonaki nde bozalaki na mawa mingi. Nsinza na bino ezalaki lokola bato bakweyaki na mai ya pio. Or que mpo na bolingi ngai mingi, namonaki nde solo bolingi ngai. Na bokei kawa nakendaki, nalandaki bafaki, nalandi bamama, balandi batata, nalandi bajeteki ndenge natikela botikala malamu, nalandi chorale centrale, nalandi batata. Ai, namoni nde bino banso, ah, mutu boye, ah, ye kaka wana bobandi kolobaka bankumu na bato. Oh, te, boloba nkumu na bato te. Oyo kosala na kobumbana ye moko azali wana, kasi ndenge nini wana kobanga na yo te, koloba nkumu na mutu te ezali mabe. Wana ezali calomnie, bo calomnie mutu te. Makambo ebele mazalaki kuna na likambo wana, kasi lokola esi yango esi elekaki, esi eleki. Tobotama kobotama ya sika. Lobi na ntongo na kopesa bino bilembo, malgré soko nazali nzoto malamu te. Ah, soko nzoto kozala malamu, na kopesa bino bilembo même lobi nsima na midi. Mais nakoumina te, nakotungela bino mpo na mosala na ngai na kunzulu. Naya soko naya te. Pamba te ngai mposa na ngai kaka ezali mpo ete tosala, tomibatela, tomilatisa biso moko, tomilesa biso moko, olie tokenda kolukaka na bato mosusu. Tosala mpe ndenge bamoninga basalaka, biso tokosala eloko te. Oh, mokolo nyonso tu mwa papier nakomi na mokanda, il faut mondele asala ngai yango. Ebongo ngai oyo ya ngai yango wapi? Na le 23 décembre nalobaka likambo moko na ndako na ngai na bajeune bayaka kotala ngai ntango nazala kokende na Luanda. Bajeune baye kuna, bapesi nga matuna ebele. Ngai nalobi, oh, lelo oyo soko mondele alobi bo likambo te awa na bino mpe moi moleki, kasi ngai nalingi, biso tolingi nde tozonga na mokili mwa biso, kasi biloko nyonso tu oyo bozwaki na mondele, bopesa biso yango, banda bilamba na bino bolati, bavelo na bino, bavoiture na bino, baenregistreur, baventilateur. Na, na biloko na bino nyonso tu oyo bozwaki na mundele, bopesa. Bongo nde tokangi biloko, tokei na biso. E biso tokotika na eloko nini? Bopesa ngai nano reponse. Eloko nini etika na biso? Nini? Ah! Eh? Mabele kaka. Ah mama mama mama. Mama. Batolo na ngai fo mundele asalela ngai. Sima ezali na mokili mwa ngai. Kasi soko mundele azali te, tokoka kosala yango? Eh? Ah. Mabele mango mazali kaka, mabanga mango mazali kaka na mokili mwa ngai. Kasi soko mondele azali te, moyen ya kosala yango ezali te. Ah, alors nayebi te esika tokojunga. Eka meme mpo na kokoma meme mwa mokanda, papier nayebi kosala yango te. Eh. Ebiki na ngai, il faut mondele asalela ngai. Ah! Montre na ngai ntango wana tokotala l'heure toke soko ntongo etani eh, totali soko elilingi na biso eke kuna eh. Ale to, ah tozali 8 heures soko ebandi kokoma boye tokei ndenge bakoko na biso baza kosala ah tokomi 10 heures soko tomoni nde toniati elilingi na biso ah ntango wana tokomi midi ou bien soko toyoki bandeke bazali koloba. Ndeke moko nazali koyokaka mikolo oyo, naye awa na ndako na ngai na tongo tongo, ndeke wana il faut alobaka. Eh! Nakende na centre na, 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 na pokwa, il faut ndeke wana alela. Nakoma na monkoto, nzete moko ezali kuna, moninga na ngai alonaki lopango yango mpe tosi tosumbi yango. Eh, ndeke yango il faut alela na tongo tongo, il faut alela na, na pokwa, il faut alela ndenge, ndenge, ndenge kaka oyo ezali awa, yango wana kaka ezali na centre na kai, yango wana kaka ezali na monkoto. Eh, kasi ndenge ndeke nini wana, ndenge nini alandi ngai boye de? Mokolo mosusu nakopesa ye eh, question, me mpo na nini oyaka kolelaka na tongo tongo? Kimbangisi oye, likambo ezali mpo ate nakanga monoko na ngai te. Nalobaki na bino bolingo, nalobaki te mibeko, nalobaki eh, na eloko nini eh. Ye toujours wa rappeler eh kobosa te eh kobosana te ndenge kaka kobosana te soko na pokwa ekoki kaka okokaka kuna na sima na ndako na ngai na mange monene wana ezali kuna ndeke aza ko rappeler kotika te papa kotika te papa nga mpe nalobi kaka soko natiki ye nabebisi nga nazali messager. Ba tata na ba mama tosala mosala eh namoni nde lelo vraiment naza na bosepeli pamba te ndenge bomonaki mawa lobi na butu eh namoni yango na mabondeli eh papa eh papa eh papa eh papa ah pona kolela na bino papa atelamasi ngai luku na ngai ezali pasi eh. Tika te Tata Nzambe alata biso tosala mosala mwa ye, bapaya wana bakoya kokutana biso na esengo. Toyamba bango na mwa mikolo wana bakotika na biso awa, toyamba bango toujours. Il faut bozala pret, boyaka koyemba toujours, bosala programme na bino. Mikolo wana bakozala awa toujours, il faut boya koyemba. Soko possibilite kozala biso wana chorale na biso, il faut bagata ngambo baye koyemba esika bato wana. Pamba te ezali tellement important pona bango. Sinon sika sikawa tosala mosala na biso eh. Lokumu ya Tata, Mwana pe Elimo Santu. Amen.